Yebisa non, musicalement lelo tokocompare Fencho na Ferre côté nini? Olobi? Pi Roger ya Kin na ya poto azoyebana te. Ah, okoloba na Pi Roger boye te quand même. Mais yokano différence tosali, différence nini tokosala mpe na Pi Roger ya Kinshasa na ya poto? Oyebi ke Fally soki azongi eza mpo alongola badefi oyo tu biloko oloba wana. Alongola sikoyo Charlie mpo azala bake te apesaka badefi te. Ta eloko baprofite ya defi na bino te, biso tobeta yango de te. Voilà. Lelo noso bao bakefenga oyo naso moto asalaki ke concert afeke wana tuna tobanga Nzambe batia pena biso mpe bagoka awufeka boyaka lelo pena 20 wana akobeta te na esika oyo tozawa akoki otondisa yango. Double stade de Mathieu ezolobela eloko moko. Na elobelaka esanga mawa. Fally ndiye aza su na vision te. Olobi? Fally aza su na vision te. Mboko ka nde tolobaka soki Ferre te mawa trop, soki Ferre te mawa trop. Basala bafunga ta structure moko mpona ya Ferre ke ezalaki bon yabiko ministère moko boye ezala ya Ferre, bato bakenda kozwa basolution kuna. Lelo Ferre tolongo, Ferre aza mwana Wenge te. Olobi? Ferre aza mwana Wenge te. Si seulement si vie na biso nso atongi Ferre na voice wana, c'est normal, aza pauvre musicalement, atongi moto aza riche musicalement. To to dévoile baface te. Lelo Wera na Ferre nani mpena kofanda tonga ese? Soki riche atongi oyo, ifo kamwa e pauvre atongi. So pauvre atongi oyo, ifo kamwa yo riche. Non. Te moto baa na bagola ya mabe ya bateti oyo mpe bakozwa batali Venton en face, balobi ne bavérité oyo akosupporte te. Aza na mwasi ya pasteur premier, mais ameli whisky. Olobi? Oyebaka okokutana mpe mosu oza na poto, mokutani na Pirosho, moni eloko okutani na Kingasani. Donc adekore esika lokola bokutani na Kingasani. Yo kofanda lelo okende olia Ferre ccc. Ferre lelo aza bonne santé musicalement, Ferre aza Gaulois suprême. Ah bon? Botulola biso baloba philosophe oyo eza esprit Wenge te. Biso bagola toza na Wenge na biso toza deux choses différentes. Ah, donc c'est pour preuve, oui. Bino bolo, bino bolingi Ferre, ngai sa bango déjà kala. Ferre azala mwana Wera te. Po eza monotonie te. Donc Genève ezoki déjà bien, toza premier bateau bazobeta na Genève Arena wana oyo eza na rappel, eza na kati ya province oyo lelo biso tolela te, mais certains bamisia baolela mpo babeta baprovince babiye tekama te. Mais Ferre lelo aza parmi bato asala azoteka mie na province ya Suisse oyo eza mboko bakonsoma miziki na biso vraiment te, mpo bakeba mwa Suisse na Genève Arena wana bamona bikamwa mosusu, parce que Ferre lelo baconseil eza lokola bamiracle ya Jésus. Salut, bonjour, on a babonné surtout à Congo Source Télévision. Merci na bino na confiance boza ko renouveler chaque jour pour kolanda ka émission na biso. Merci na ndenge boza ko aimer, ko partager et suka wa kaka te. Bo partager pena bo aimer et kosala biso bien makasi. Merci na bino, merci na DG Gires depuis les États-Unis. Là, je vois directement Hervé Bossitapen, balobi etolomo 19 cm, papa na Erli. Ya yo yango wana nabosani te, balobi pire vu ya petit na ye Asani Vungu Vungu ya Basani Vungule depuis Chicago. Ya yo yango balobi Maître Junior Rela depuis Sidaf. Kaka na Afrique d'ici, là je vois directement balobi ye moko fils yanga mobali mobali fils ya yo yango wana. La naki États-Unis, namoni pire vu ya petit na ye Asani Vungu Vungule Vungu ya Basani. Tosololaka esalaka bien, tosololaka esalaka bien. Balobi zenga mambu zenga mambu ya yo yango wana. Donc voilà, lelo mpena toyei kosola actualité eza mwa ebele, toyei kobeta mpena lisolo ya makambo eza mwa ebele na invité na ngai Chouchou de Gaulois, Gaulois ya bachouchou oyo bino tu bosepelaka. Lelo tokobeta lisolo ya Papa Hervé, tokobeta lisolo ya rando ezobotama entre Papa Hervé na Werrason. Eza nini? Tokokundola yango awa. Tokokundola lisolo ya bastade de martyr. Pourquoi bazongeli bastade de martyr? Pourquoi baye kobeta yango lisusu? Tokobeta lisolo na yango kaka awa. Tokosola makambo eza mwa ebele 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 ebele. Là directement je salue mon invité, balobi Chouchou de Gaulois, Gaulois ya bachouchou. L'homme c'est dans un corps sain. Moto mo bopeto ayebi lisumu te. Donc tala kaka namoni makambo eza bien, makambo ezokende bien. Voilà. Wana napesi mbote na bato balingaka Chouchou de Gaulois, napesi mbote na Masuta, Masuta mon ami depuis Brazza, mama na Abraham Warner, Abraham Warner, Makubu, pourquoi pas napesa mbote na Christian Makubu na Brazzaville, na Kembangu na Dolizi, namoni docteur Gilles Aboke puissant. Docteur Gilles Aboke, babi staff le Kibé de Dolizi, docteur Gilles Aboke, pourquoi pas napesa mbote na PDG Léon le Bulldozer, Dosé Bango, Moletina, Moletina David Awanza, Bambote na yo, balobi Give Service Fondation et pour na ba solution à l'opposition na bino. Gaulois, Gaulois, ce qu'on a naturel, au garder terre, balobi kene na Give Service Fondation, il y a la patronne Eliane Ladouce, balobi contacter pour offrir sa position na yo, Give Service Fondation et pour na ko combattre ba ba fond de terme, ba niovi, ba bleu, on a mis basi botaka ba mascara, mais ce qu'on a Give Service Fondation, ba ozo prise en charge assurée, ba na poto, ba na partout, ba lobi Voilà. consultation à l'INP na Give Service Fondation. Je salue Eliane Ladouce. Ba question ça, ba question Attends, ça, appelle yo, le poste à mutu l'homme na saint. ngai. Non, maman Eliane, l'homme Maman saint, Eliane, ça, wana, eh. tala le poste à l'homme saint. Donc, cancer, Ils ont oh, un ba dégât, tempo, ba tempo, ba, Voilà. ba PC, nzoto, ah. Donc, kuna baza mystique. Ba service eza ebele, quoi. So contacter, ba opesa ba service, ba sala. Voilà, merci Nabino tout, l'homme saint Paroya. On va tala moi le poste na ye. Mystique. Bonne santé. Ouais, santé qui tourne lo bango à chaque fois mamba fait qu'il est bien, nga pe santé ezalaka bien parce que lelo soki Gaulois, Gaulois oza santé mabe, c'est que autrichaki musique à faire. Soki lelo pe na Gaulois, Gaulois oza santé mabe. Soki autrichaki musique à faire, okende olepa ba voisin. Okende olepa ba Yango voisin. lekisi oyo libumu siko, Voilà. santé eza mabe. Donc Gaulois, Gaulois, c'est que minute baza na bonne santé parce que mboko kande tolobaka soki faire était mawa trop. Soki faire était mawa trop. Basala, bafunga ta structure moko mpona ya faire ke ezalaki. Bon, la bino ministère moko boye ezala ya faire ke bato bakende kozwa ba solution kuna. Na ba Ok. problème na bango musicalement. Musicalement. Na ba voix, na Na ba voix, makambo ebele. Pourquoi pas basala école Ferre Gola? Complexe scolaire pena Ferre Gola. To ina moko batie université moko ya musique mais batie na kombo ya Ferre parce que il mérite. Ok. Il mérite. Voilà, il mérite. Boni boni masango ya Genève. Ouais, Okomi Genève, wapi? Genève ezokende kitoko, catégorie moko déjà eza épuisé. On dirait ba Gola bazozela kaka jour J basala soldat parce que tolingi tosala monotonie te. Biso okima monotonie na makambo tu. Lokola tosala monotonie ya 3 jours, ba Gola babi te, tokosala mpe so na 3 jours te. Cette fois-ci, toloka tosala yango misusu même jour, Voilà. po eza monotonie te. Donc Genève ezokende déjà bien. Toza premier bateau bazobeta na Genève Arena wana oyo eza na rappel, eza na kati ya province. Oyo lelo biso tolela te, mais secteur ba misère baolela po babeta ba province, ba billet etekama te. Mais Ferre lelo aza parmi bato asala, azoteka mie na ba, na province ya Suisse oyo eza mboko ba consommer musique na biso vraiment te. Voilà. Mais Ferre a épuisé catégorie moko, ba Gola ba épuisé catégorie moko, oyo Gims ti lelo a épuisé ata demi catégorie te. Ok. Mais Ferre a osé, ba Gola ba osé ya kosala yango, ba épuisé da catégorie moko, mais je pense que ba Gola bazo préparer à conséquence, ba na États-Unis, ba na Paris, maman na Ngombe de Paris, ba mbote na yo, ba somba ba billet, ba ba luka ba métro, ba ngona ba métro. Ba métro. Po ba kene maman moko, Ba Suisse. misusu bakende na bango mpe na ba car. Na ba car bazali, po ba kene maman Suisse na Genève Arena wana, ba mona bikamwa mususu. Parce que Ferre lelo ba conseil eza lokola ba miracle ya Jésus. Ndenge ali, as, awa segusi mwana kuna ke segusi Lazare. Awa bongo lilipa kuna ko bongo la mbisi. Donc, Ok. rien à voir na Adidas Arena, Genève Arena wana. Donc, ba Gola bokende bosisa ba billet wana et osala bien. Bobosa na pété Ferre aza nominé na Congo Award, Congo, Congo Award. Congo Award. Congo Award wana na catégorie ya meilleur artiste ya rumbiste, hein. Donc, yeba nango déjà. Donc, nga pona ba pesa déjà Ferre, quoi. Hein. Te wana ezali likambo ba vote, hein, ba, ba, Eh, ba ba Gola Gola nde ondire, faut ba vote, ba vote. hein. Ndenge bosalaki na Fromada, oyo lelo Ferre Osi balongoli vote Ferre asa azwi yango. Azwi yango déjà, mais kuna Vote kosenga te. vote, ba Gola bokende bo voter Voilà. na Congo, Congo Award. Donc, eza wana ba lien eza na ba page ya Ferre, ba page ya ba Gaulois, na ba WhatsApp, ba groupe ya ba Gaulois, donc ba lien eza wana, kende voter les padres. Bosala nde bosalaki na Fromada, na meilleur artiste Afrique centrale, oyo Ferre aza déjà au top, na deuxième nango na meilleur rumba, meilleur album Dynastie, quoi. Problème nini bosa nango na Werrason? Bon. Babi bo, botiango moins de 18 ans te, mama longola bana. Mais ba Gaulois, nayebi ke botala ngo miso botala, ba bo épargner bana parce que lelo faut toloba vérité. Lelo Ferre tolongo na Ferre aza mwana wenge te. Olobi? Ferre aza mwana wenge te. Ferre aza Gaulois suprême. Ah bon? Botikola biso ba philosophe oyo, eza esprit wenge te. Biso ba Gaulois toza mambo na wenge na biso, toza deux choses différentes. Ah donc c'est Pour peut-être preuve. raison. Oui. Bino bolo bino bolingi Ferre, ngai bisa bango déjà kala, Ferre azalaka mwana Wera te. Ferre azalaka leki ya Wera oyo basala maison mère na bango, bakabwani. Lelo Ferre asali asali donc mboka mobima oyo eza bagaulois, atie makambo mentalité na ye, asali makambo na ye, rien à voir Ferre na makambo ya Wenge. Comme preuve, toyebi esprit Wenge, toyebi baconcert ya Wenge ezalaka chaud chaud chaud. Soki omata, fo ozala chaud dirikidiki pak brr. Voilà. Ematela Ferre na Adidas Arena, rien à voir na baematela Wera. Bawera, tomona bango baya na bacheval, baya na bastratégie, basala boye mpo bato batire bango nini, bato bazala tire na makambo na bango. Mais so otali ya Ferre, rien à voir. Voilà. Nakoya na baaudio oyo ezocircule, oyo fe na biso aza mutu etake mutu. Est-ce que eza Wera soni moto asali to bato bacréé mpona kosalir ka Wera? Bon, nga nakoya na contexte, naoconfirme te, mais naosuppose ke eza na Wera na tiloko, eza Wera. Biso bagaulois, bino bato ya bonne musique, il faut tosupporter. Jamais namona moto ya mbongo atongi moto apiaka. Moto apiaka nde atongaka moto ya mbongo. Si seulement si ve na biso nson atongi Ferre na voice wana, c'est normal. Aza pauvre musicalement, atongi moto aza riche musicalement. Olobi? Werrason lelo, respect na Venson, basala mambo ya danger awa. Sikoyo naofinga te, naolobela musique, naolobela, naosuka na musique, naolobela, naofinga Ferre to Ferre aleki Wera na mbongo to nibwe te. Musicalement lelo Ferre aza riche par rapport ya Wera. Donc soki ezaki Wera nsona banda otonga Ferre Gola, donc azotonga moto azotonga riche musicalement, aza Ferre Gola. Lelo todévoile baface te. Lelo Wera na Ferre, nani mpena kofanda tonga? Ese soki riche atongi oyo, il faut kamwa e pauvre atongi. So pauvre atongi oyo, il faut kamwa yo riche. Non, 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 okamwa ngo. Omona yango nini? Normal. Normal. Mpe lelo ngai na osenga na oyo oyo albumu nene oyo, donc Pi Roger ya Kini na ya Poto azoyebana te oyo. Olobi? Pi Roger ya Kini na ya Poto azoyebana te. Okoloba na Pi Roger boye te quand même. Mais yokano différence tosali, différence nini tokosala mpe na Pi Roger ya Kinshasa na ya Poto? Libumu yaka nde moko. Même ko libumu te, sa façon d'être, rien à voir. Tala baaspect ya lusu babimisi na bapoto wana, tala baaspect bamuseki ndingo babimisi na bapoto wana, tala baaspect balite ya kana babimisi na bapoto. Sikoyo oyebaka okokutana mpe moso oza na poto, mokutani na Pi Roger, monele okokutani na Kingasani, donc adécore esika lokola bokutani na Kingasani. Yo kofanda lelo, okende olia Ferre ccc. Ferre lelo aza bonne santé musicalement, mais soki biso bi to attaquer ve na biso nson oyo aza na âge ya ménopause ya musique, aza na AVC ya musique. Wana père na bino. Père te, père te. Ah papa, père yango ya nini? Mais de la forêt moto abimisi Ferre. Jamais. Bango tu bauti epa JB, babimi, basala Wenge na bango, bapanzana. Lelo Ferre aza na bagola fe na biso nson aza mona 4 fanatique ne lelo atika na bango. Lelo so bito take fe tson, yoke musicalement fe tson na AVC déjà, aokende ya na kokufa na musicalement oyo. Lelo bagola nyonso baza ndenge moko, baza na bagola ya mabe ya bateti oyo mpe bakozwa batali fe tson en face, balobi ne bavérité oyo akosupporte te. Aza na mwasi ya pasteur premier, mais ameli whisky. Olobi Chouchou Legola azala mwasi ya pasteur pembe, ameli whisky. Ameli whisky. Ah. Mpona makambo bagola mosusu incertain, même biso bato acapable, mais akuta na face ya moto oyo asuka na musique oyo nauti olobake. Musicalement fe na biso son aza na problème ya ménopause ya musique, donc akoko yebisaka non. Musicalement lelo tokocompare Vention na Ferre côté nini? Lelo bacré lelo baplein oyeke. Lelo tobanga Nzambe mpe na biso aza incapable otonza ata Chetemba. Aza incapable otonza même Chetemba musicalement. Oyo nasuka na musique, naofinga Vention te, tolobela musique, parce que nga na ye na défendre musique ya Ferre. Vention soki aleki biso, aleki Ferre na makambo ya ndako wana, problème na biso te, mais musique oyo eza kati na biso, yango nde eleki ye. Lelo fe na biso aza même incapable ya kotondisa ye mosusu nini Chetemba wana. Mais le contraire ya Ferre Gola, le contraire lelo bacré koma ama wowo, bato bazongisi awowowo, ici c'est gaulois. Eh, eh. Bacré eza te, batya kaka oyo baanimateur nde baoyelaki bagénérique oyo baoyela mpe soki ya bateguruma, soki album yango, soki teguruma, soki nini sikoyo, soki ngai, soki wana sikoyo. Lelo yo mpi ojo ovanda na TV, osala nini sikoyo? Ochrétien Ferre oyo lelo ti oza mpe Werrason, oenviaka ozala lokola ozala lokola bal'homme se peut-être nazala mpe pene na Ferre, nalobela Ferre eloko mpi ojo asala yango wana. Lalala oti ozwa baampleur na kombo ya Werrason na bainternet, ya azwi ampleur na kombo ya Werrason te mpo ade banda olobela kombo ya Ferre, mais il travaille avec Werrason. Toloba lelo, Chouchou de Gola, balobi olobela Wera. To olobelaka Ferre sincèrement, okopona nani? Soki bango badindami nga nalobela Wera, na bate botika na kolobela na nga mama Eliane, nalobela na nga Give Service Fondation. Nga nakelobela na mama Ngombe. Mama Nana Ngombe. Ayo yo mpe olingo neti bina lelo tobanga Nzambe. Tobanga Nzambe. Naosenga na bato na biso basunga mpe na biso. Ese omonaka mpe na biso JB mpe nakota na babétise oyo? Non, non, akota su te. Toni topakola mpe na biso Werrason nini, tokomisa ye nini, babenga oyo totelisa ye, topakola ye hydroquinone, akoma pembe, akoma charisme lokola JB. Alobaka e na boyi na oloba te mpo peut-être ipare mosusu, peut-être bato ya pembe nde bamona bato ya charisme, ondire bato ya batin normal baya bato ya charisme te. Neti koto wana, soki fenso natongi Werrason, peut-être mpe lelo bino bozwa Ferre lokola Bekam ndeni aza na mposa Fabregas. Mpo na nini ete lelo Ferre na carrière ne, lelo Ferre mpe akozala na mposa Werrason musicalement mpo abakisa nini? To soit bolinga boimpose Ferre amema Vention na podium ya Genève mpo epe yango nde renise morote. Mais quand même aza tata na ye. Ntango na moment oyo, tata wana. Na moment oyo yo ozomata, il faut mpo benda papa na yo, mpo papa asasala mingi. Mais sikoyo ka Ferre obenda ye na volonté na ye moko et non ke bakomisa ye Ferre mpona obengi Kofi ndenge bango baosala bato ya maison. Fallait mpo obenga Kofi, obenga papa na mpona nini? Est ce que Kofi na bien yokana? Pardon, na kate oyo te moke. Eyaki mpe musique afe ya liboso akenda obeta ya grande salle, so azongaki na retourne na sol français. Yo ngaki premier invité bango tose étouffe na bainvité ya ba hors gamme na podium. Olobi? Yo olingaki tose étouffe na bainvité ya ba hors gamme na podium. Nani yango akosala ba hors gamme? Bademi ton yo nga tose étouffe na te. Nga natangi koma motu te, nabela musicalement. Yo nga tose étouffe na baprésident babeta bademi to ba hors gamme na podium oyo ezalaki ke tooteka na image ya bien ya musique comme ça, ba hors gamme, bademi to na bino toya nango nsima. Mpe bino bokoimpose Ferre te. Eloni akosa Ferre akobenga mo nyonso alingi. Voilà. Ni Kofi ni Wera aza papa ya Ferre lelo musicalement. Au moins kutu Ferre nazopesa bango lumière, mais lumière ngo boya na makasi te ke pesa Wera lumière, kende pa Wera, abenga Wera, invité Wera, non. Donc lelo boyo bostika Ferre. Ferre aza Patrick Bekam ya Wera te ke azaka na posa ya Werrason. Werrason asala video, Werrason akende boye te. So bino boloba obeta to ke Werrason aosoutenir Ferre na baconcert na oyo asalaki video, mais Ferre mpe asalaki video na concert ya Angleterre. Kuna mpe natuna question wana par rapport à nani, ndeko soki mpe nayebaka te azalaka nani, neveu, koko, nièce, cousine ya Werrason oyo aleki, alobi bilobaloba, alobi que Ferre Gola, soki stade ya Ferre eréussisa, eza mpo Venson asalaki message etc. Kozala ya solo? Na bien. Donc bato bayosomba babillet ya stade Martyrs Ferre na jour mo mpo Werrason asalaka nini, video na ye lelo. Na minuit. Lobi concert asali lelo. Tobanga Nzambe. Est ce que kaka video wana kaka ya moke wana, so ya 2 minutes, so etonisaki stade ya Ferre? Tozongi ya Héritier. Oyeke Héritier azalaki mpena fan chéri ya Werrason ya 4 x 4 avant beta bamartyrs. Voilà. Donc Héritier mpena balambaka ndenge nyonso pa 20 na matisi, akitisi, atomboli ye. C'est que réussite ya Héritier wana, 20 aza na kati mpe en plus. Voilà. Lelo nyonso bao bake Ferre wana, so moto asalaki ke concert ya Ferre wana, tuna tobanga Nzambe, batia mpena biso mpe mpoka Ferre aboyaka ne. Lelo mpena 20 wana akobeta te na esika oyo tozawa, akoki otondisa yango ye mono. Basanganaka soki 10 bana 4 x 4, basala mieux que Ferre. Siko soki bato wana bazalaki pa Ferre, bazalaki ya inveton, seke marti na bango ya 4 ya 5 wana basanganaka ya bana 4, ifale ezala nde ezala wow. Ozwi na bato ya ye moko nanu, ozwi bato ya JB, ozwi bato ya banani, mais sikoyo basalaka kutu basala peu près Wazekwa ndenge nini? Obi. Basalaka peu près Wazekwa ndenge bango nyonso basangana. Si réellement si moto asalaka Ferre video atondisa, lelo Ferre aza na bafanatique physique oyo bamona oyo bamanzaka bankoi te. Ferre aza na bagaulois emonana. Sikoyo biso mpe nde tosalaki bango. Oyeki ye mosusu nde feti wana abetaki na side de feti oyo abetaki na Angleterre wana, soki azwaki mwa 200 personnes wana, c'est grâce à Ferre. Asalaki video, alobi mpe bagaulois bokende, bango bakende kuna. Bagaulois lelo mpena yebisanga mpe yo ovai na ndako mélomane na bonne musique, mpo bamélomane na bonne musique mambo ebeba obeba na bino mpe ovai mpe kote concert ya Vention mpo oyoka nini? Te, mais oyoka batelefone, banzembo ebele quand même. Mais il faut aza mpe câble, baoyemba yango ya interpréter yango. Voilà, merci na bato tu bazotala biso. Hervé Bosita Pen, ngai na yo ndenge moko lelo toza na plateau, mais nazosanti kaka. Donc voilà, tobeta no lisolo mwa mbangu mbangu wana touti kotouche nani, double stade de Martyr ezolobela eloko moko. Na elobelaka esanga mawa. Fally ondire aza su na vision te. Olobi? Fally aza su na vision te. Oh. Na ndeni? Mais pourquoi nga siko mponi botia bawayon, botia biso na baéquation boye? Pourquoi na bino oyo azalaka na bavision, ye avisaka bato ya libanda, avisa mamwa minene? Pourquoi oye na mboka nosala défi na baloko? Or aussi moment que Ferre, Ferre atiaki 2 jours kuna, avisaki baivoirien, banigérien ke biso bacongolais tobeti lelo lobi. Kaka bato basango bacongolais veto nabeta lelo lobi, Ferre abeti lelo lobi, avisaki bisi baniger. Eza message mpona banigérien, mpona baghanéen, mpona baivoirien ke so boza capable, boleki misiki na biso, bobeta lelo, bobeta lobi, boyembi makasi lelo, boyembi makasi lobi. C'est ça vision. Toi, adversaire ya musique na biso toza te. Biso na biso, adversaire Ferre eza Fally te, adversaire Ferre eza Héritier te. Adversaire Ferre, il faut ezala Davido. Adversaire Fally, il faut ezala Burna Boy. Adversaire Fally, il faut ezala R. Kelly. Pourquoi pas ezala Rihanna? Pourquoi yo oza danger, oyosala adversaire ya bandeko noke oyo tobeta? Eza donc jamais vu, première fois devoir toopesa bino, opesa bato devoir ya Congo. Aussi lota Ferre opesa devoir libanda ya 2 jours. Voilà. Vision esili, aza su na vision te. Où est notre Fally? Où est notre Fally? Tozose retrouver susu te. Wapi Fally na biso? Fallait osala défi kaka na baloko. Donc Fally azongi. Azongi mpena, otiela bango défi, boya, ayopesa devoir na mboka. Soki toloba nani apesa nani devoir? Wazekwa? Kasi moto nyonso mission nyonso aévoluaka. Yo nde oza devoir na bino. Or si lotaki Ferre apesi nde baétranger devoir. Donc Fally alongola nde. Oyo na Ferre libanda nanu ke na Ferre abeti libanda, eza mpo na mboka na biso. Aloba même Héritier aza capable osala leo na lobi magie kipiaka, osala na kipiaka na ye. Akobeta na ye ndenge moko mpena babina file, ndenge moko mpena bafabricas. Mais Ferre apesi babi te, baadversaire eza bacongolais. Take libanda, nalakisa communauté internationale toza capable, nalakisa baétranger toza capable ya kobeta lelo na lobi. Natie Fally te, onani te, nani te, atie ye moko na baétranger. Mais tocomprendre te, motu oyo abaki nga aza na vision, namona mosika, règle kolinga likolo, mais ayosala défi na bacongolais oyo tozoloba ke biso bamati wana tokobeta yango kuta ata mille fois, mais biso tokozonga su nsima te. Tokokende, tokobeta 2 jours na esika nano bato babeta 2 jours te, na Tata Raphaël. Tokolakisa popularité na biso kuna. Soki bomoni bato bazongi, eza recours, bavotaki yo te. Eza ndenge badéputé bakoti ya recours, balakisi baye na baCV. Ferre asali différence ya nabetaki deya Stade de Martyr, sikoyo na kobeta na ngai nde Tata Raphaël. C'est ça. So entre Ferre na Fally, nde na annonçaki likambo ya double liboso? Eza problème ya annonce double liboso. Biso double, bato double Adidas, biso mama badouble bayeba biso te. Même Stade de Martyr, Ferre annonçaki kala. Mais sikoyo bato omoni bazongi Martyr, boteni borigueur te. Baza bato batali ngai asepe na e Fally mpe nazwaki te, atali Stade de Martyr, Ferre acomprendre ke nakosaki bawario. Martyr, concert ya stade te, concert populaire ezalaka bo te. Concert populaire mpe okobetwa mpe na banordre, na banorme nde Ferre abetaki. Time mpena eza mpena bien réglé. Mati bo abeti bo, mati bo abeti mpe azoyemba na bafanatique. Azoyemba na bafanatique. Eza recours bakotisi, bayeba na baCV na bango, balakisaki to bavotaki biso boye na boye. Eza recours, donc bonne chance na bango. Eza eloko ya sika te na musique congolaise. Bambo badede nde soki bamonographe ya dede kende obeta yango libanda. Awa na Congo eza nango rien de nouveau, mais devant topesi bango bacondition. Batala stade ya Ferre bien, faut bamata 16 heures vers 17 heures. Toboyi baconcert ya karashika. Obi. Toboyi baconcert ya karashika oyo ebangisaka ya butu butu kaka. Mpe Mpe en plus, vous devez chanter cette fois-ci. Mponi botika bawayo baorphelin boye ke? Est ce que boyebi ke Fally soki azongi eza mpo alongola badéfi oyo tu bino booloba wana? Alongola sikoyo. Charlie mpo azala bake, Ferre apesaka badéfi te. Sikoyo ta eloko baprofite ya défi na bino te, biso tobeta yango de te. Bobeta sikoyo Adidas local, double Adidas, mais ya loko donc petit Adidas. Donc basi baconception ya double Adidas ala bayela sikoyo na Congo. Donc aloko Ferre store eye sikoyo na Kinshasa. Est ce que Congolais aza na besoin ya komona plein oyo Fally akosala, to Congolais aza na besoin ya koyoka musique oyo Fally? Bango baza bafanatique ya nganga, baa bafanatique ya musique te. Bakenda, tosali plein, lo bango bajoue nini? Tosali plein, bomoni bango basa bacaméra etondi, mais musique mwaka. Soko biso na bato oyo toye tofilme plein, tosepeli mpe na chat. Eloko toleka bango yango wana, contenu. Mpe en plus, cette fois-ci Stade Martyr na bango baobeto ezala su Stade Martyr ya mort ne te. Kibete botami ekufi oyi mort neti. Donc boti mwana omoneka alalalalala, ake na ye te. Bosunga bango, bazala mpe na baarchive, bawarrior. Cette fois-ci bosengi baarchive ezala mpe ebundelaka bino. C'est ça. Ça, tokomi na biso na suka émission na biso. Nalingaka toparler sur moi deux points oyo tolobeli. Affaire moko ezali bato bacréela yango polémique, basuspendre nani, Israël Mutombo. Ferre Gola atie na page na ye, azosoutenir Israël Mutombo. Bato babi Ferre aza zoba. Est ce que artiste aza na droit kosoutenir motu te oyo akweyeli problème? Bon, de un anu nga na lobelo mo, peut-être nakoza na raison ou nakoza na raison te. Artiste Ferre aza artiste lelo, artiste monene, aza bien géré. Aza bien, très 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 bien géré parmi bamusicien ebele. Comment on a fait mosusu sango wana ekoyeli na matoi beno Ferre basuspendre émission boye, parce que émission eza émission bajete. Bato bazonie baesaka bato ni bapembe na bango, bajournaliste oyo bakapembe na bango, même même mpo eya mpe na journaliste moko politique apembe na artiste moko soki oyo alibandi ya nani, komelaka nani, oyo aka baanalyse ya babidon, asaka baanalyse ya babidon boye, oyo bazali fafa na Gautier Sei, nabosani nkombo na ye, bato bayeba wana na biso. Mwa libandi boye. Aza mpe na conseil. Asala baanalyse mwa ya bizengi boye, ya babolole boye, alors boye. Manix. Soki Manik. Donc ye aza mpe na conseil, émission asalaka, je ne pense pas émission na ye eza na augmente to ampleur koleka boso na politique. Jamais. Mais aza moto oyo bawario basoutenaka. Soki aye kofinga Ferre, aye osali bien, bakoma komela susu te, akoma noko ne boye, finga noko na ye, basepelaka. Mais aza na augmente mpe nde mona sango. Le compteur oyo na sango, sango ayaka apesaka Fally baampleur, acritiquaka mpe mpo na bango balinga critique te, balinga balobala bango bien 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 bien. Mais lelo Ferre ayebi ke émission eza émission moko eza na top mpe émission so lelo efulama kota musique, c'est Ferre moto afula yango. Émission Ferre etalama na babar, etama a danger lokola mati oyo musicien moko taleka pasa wana asala yango. Yango mona epesa sango goût, ayambaka mpe baanalyste, ayambaka mpe bamusicien à travers Ferre. Lelo eza parmi baémission oyo, je ne pense pas eza na émission oyo eleki yango boso na politique. Ntango Ferre amoni bongo, aza mwana mboka, aza patrimoine, aza na compassion moko ke soki mabe ekomi ndeko naloba boye, Ferre akosala intervention mpo bafundi sango na makambo nini bafundeleke mpo bakanga émission ya musique te. Ferre asali te ke asala intervention ke bofungola yango te, akaboli juste bango na ndeko un mosusu en parlant seulement ke ah, sango eli sango boyebise mpena courage kaka. Mais bato bagiraka ye, batiango na page ke artiste akingani eza te, Ferre akokoma kuna te, azokabola mawa na sango. Mais est ce que eza mabe un artiste akabola mawa na moto aza na problème? Eza mabe te. Yo yebi na yoyebi bato boni baomanke émission wana oyo balinga émission esala faire détendre bango ke baomona yango susu te, bazosala yango susu te. Oyebi combien de personnes eza bango mpasi? Mais bato wana mpe eza bango mpasi mosusu baza bagaulois, baza bawario, baza banini. Pourquoi pas artiste oyo sango accompagne affaire na makambo affaire azalaki na Adidas? Pourquoi pas Ferre eloko abongo ekoma ye lokola akufeli? Ferre akokabwa mawa na ye te. Donc botika jalousie. Sango, bagaulois baza nsima na yo, bagaulois baza nsima na yo, peuple congolais eza nsima na yo. 30 jours cp boprofite, bolukaka émission moko oyo boprofite na absence ya boso na politique, elongolaka boso na politique, tondima bino. Voilà, tokomi na biso na suka émission na biso. Bato baretenir nini na passage no lelo na Congo Source Télévision? Ouais, bato oyo bakoretenir, donc boretenir bagaulois, bagaulois, rendez-vous eza moko le 15 juin. Babi bobosana te bovote Paper V na Congo Award cette fois-ci. Donc tomema bango likolo, tika pene kare ya makasi ekosala bien, tolakisa bango toza ebele, tosomba babillet na Genève Arena. Bagaulois partout dans le monde, babi ozala présent, babi il y a bois et à manger na Genève Arena wana. Bainvité surprise, bainvité bazoyaka na makasi, to invité bango mpo bazwa makambo na nsima. Ferre tofula bino te. L'état passé ne revient plus. So tokabwa bino sani moko, tokabola susu te cette fois-ci. Bino bopesaka Ferre chance te, Ferre epesa opesa bino chance te. Soki Ferre opesa bino chance, bagola tokopesa bino chance te. Donc cette fois tokenda bino bongo mpona kosusa. Napesi mbote ya bato bolanda Chuchu de Gaulois, babone na biso ya Congo Énergie, topesi bino bambote, Congo Source Énergie, topesi bino bambote. Pourquoi pas napesa mbote na DG, DG, DG Gires depuis États-Unis, bambote na yo. Joyeux anniversaire na Christelle Kawende, Christelle Kawende, joyeux anniversaire. Babi la belle femme ya Yolo, la plus belle femme ya Yolo, Christelle Kawende, joyeux anniversaire, que du bonheur, Nzambe abakisolo mikolo ebele. Pourquoi pas napesa mbote na Erdis Mananga, Erdis Mananga, bambote na yo, yebi nde okenda yo motu na nga na la même morale ezalaka, ekosala bien. Merci na l'homme saint des corps saint, Hervé Bosita pene mobali etolomo, merci beaucoup. Merci na bato tout batali biso, merci. Bo aimer, bo partager émission na biso, ekosala bien makasi. Balobi Ferre Gola akokufa ne te, mais banyama nyonso tu baodaye na bango, balio bakokufa, bandeke bakokufa, mais Jésus akotikalaka seko na seko. Tokutani mbala ya nsima, ciao.